triste nouvelle, triste réalité, la famille, triste nouvelle. Bandugonanga makambwa pasi, makambwa mawa, makambwa kulelisa, kandenge na lubakanga moko. Sogi makambwa eza ya kulelisa, na koya, na pete nyonso, na koya penza kobeta lisolo keno. Ndenge eza boye, toza na sango moko ezo lelisa. Sogi pe sango ezo lelisa na ngote, en tout cas la famille. Bo mona ngate na koya pete, koya koloba awa keno. Ndenge eza boye mutukingandi, akufi mutukingandi, emataki kitaki na kosala ngote. Ezalaka bongo. Bande konanga na kolala na kolamuka, to ya deja na sango moko ya pasi, to ya deja na sango moko ya mawa, tozo ya deja na sango moko bande konanga ezo sala pasi mingi na motema. Ebele ya batuto yebi papa na biso papa lema bana bande konanga yi kolala kolamuka ka boye ata kobela papa len abelite ata nini kanenge zalaka. Bande konanga makambo moko ya pasi, ebele ya batu ba olinga ba kota na mozindo, nini ekomeli papa na biso alema bana, pourquoi sango ya pasi boye, pourquoi makambo akokufa boye bande konanga yi eza kaka pasi. Ba joyeux anniversaire na ba o nyonso ba o célébrer ba anniversaire na bango lelo. Je sais que toza ebele. Toza ebele oyo ba o célébrer anniversaire na bango lelo. Ebele ya batu ba botama lelo yango etoile Ines TV aye pona ko souhaiter bino ba joyeux anniversaire bisika nyonso bo zali. Nos sincères condoléances na ba o nyonso ba o lela. Kande na lobaka toujours biso tokoki na biso kolala to lamuki. To monike ma camion surtout ok ma camion surtout ça va nzoka de l'autre côté il y a de ces personnes oyo bazolela yabango akufi bazolela yabango azali susu te bande konanga yango étoile Ines TV na équipe na yemobimba toye ko présenter ba sincère condoléances na biso na ndenge moko ya malamu mingi. Courage surtout na ba onyon so ba oleka na ba moment très très difficile. Je sais que eza na batu mosusu na minito yo er mosusu ata appétit akolia eza lisusu te pona makambo o bazana ngo er mosusu mutu mosusu abungisi mbongo mutu mosusu er mosusu eza kobela mutu mosusu er mosusu eza peut-être que makambo a mariage makambo a libota makambo a bana. En tout cas la famille na yeka ka ko encourager bino surtout dans les seigneurs. Toyebike nzambe aza nzambe ya solo aza nzambe o ya tika kabao ya yete. Ata situation na yo soki lelo solution ezate ye baka keno lobby to apre lobby solution okozwango. Dieu fait toutes choses à son temps la famille nandenge mo. Mama Mae 2024 gaf guerre to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrom, myom, kis, règle abondante, gaf guerre to zalina solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na gaf guerre oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bosa ya mwasi e kima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné gafke ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans oko ta salle de sport kisi ya injection pe comprimé na gavke bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozalina solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 gavcare solution ya santé na yo.
Moi, sensibilisation, quand dingue ça là, un système quoi bien, un système quoi bio, un système quoi kitoko. Gave cœur à yelibiso, bah solution y a kili gave cœur à yelibiso plutôt, bah solution y a kafu kafu. Na yebite ni nezo tungisa yo, na yebite bandeko nanga ebele ya batu, omona kake no a otambola nzoka de l'autre côté bah vertige matakita, batu mosusu nzoka libumu kosala ka epasi batu mosusu ba hémorroïde matakita. Kita yango bandeko nanga to yelibino gave cœur azawana ao sungaka onyonso etali sukali tension onyonso etali poso bandeko nanga ezana bantu mosusu babota bana 7 ans 8 ans mwana lubakaka te yango gave cœur a yelibino ba solution ya kilikilipe ya kafu kafu kande to lubaka na gave cœur bika na yo libela na gave cœur okusimba na yo mwana olingato olingate Oko simba mwana na system kaka ya toko so makasi. Voilà. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. J'espère que vous allez bien. De mon côté, Dieu fait grâce la famille. Hein, de fait grâce quand des bon mon maman étoiline Inès TV aye. Donc, Zambé alola aobate la kaka. Aza ilongo toujours nabiso na system moko. Ya bien pinza mingi ma kasi. Lelo la famille toyeli bino sango moko ya mawa concernant liwa ya papa na biso Alain Mabana. Bandeko nanga avant to kota na mwa muzindo ekozala mwa bien na ya ko sensibiliser na nou batu nyonso ya sika. Na yebiko chaque fois que to sala ka bemission ya sika batu sika pe bakotaka. Yango na ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois, ya koko ta penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos ma kasi. Bambote na nga na yemoko linda bukulu bukulu ya ba linda bambote na madame Gracien Poi. Na pesi bambote na mama lisi mpitu mpitu ya balisi bambote na nga na mama chéri ma mama d'amour mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote kandenge zalaka na yemoko madame Judith Diapovisa la parisienne ya tongo na système kaka ya bien. Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki te tolobi bien y compris les documents au pessimement on a yo aux en a droit à terrain 15 mètres sur 20 aux alines a droit à bas documents administratifs non surtout moi sensibilisation du sous-sous quand n'est-ce à la cana système ou quoi bien la famille bah ma pango côté ka yango wana to sombe la kabana na biso ba mapango ekozala malamu malamu mingi ebele ya batu to kanisi la kabana na biso te biso to tiaka na mutu na biso kaka na sala ba voyage kilikili na liaka na mataka na kitaka mais de l'autre côté bandeko nanga obosani ke ndenge na za bo na za responsable na za na bana lelo zamba kuti kozwa molimo nanga bana nanga ba kuvanda wapi bana nanga ba kotelengana to bana nanga ba kotelengana te
En tant que parent, il faut tout connaître la paix banana biso. En tant que parent, il faut tout la paix lobby ya banana biso et kozala malamu. Bama pango ezanango na $750 ya pamba tango somba y compris les documents la famille. Donc sombi boye na ba document na yo ba pesio na système moko ya kitoko mingi makasi. Voilà. La famille kande to betaka masolo to ye awa na sango moko ya pasi, sango moko ya mawa, sango moko oyo ezos lelisa na niveau moko pa possible. Kola la kola muka to ye koyo kaka sango ya papa na biso Alain Mabanza azali chusu te. La famille ndenge zala kaka ya yana leki baswani lika mwangwe ebanda ndenge nini papa Alena grande sœur na ye babota bango kami bale na libumu ya papa na mama eko sala ke ba papa na bango bazaki na bambongo sikoyo tango papa na mama ba ye kokufa ba yaki kotika responsabilité nyonso to ba bien na bango nyonso epa ya bana ka ndenge zalaka ba parents bozo na bomengo. Ceux qui ba parents ba kufi la plupart ya ba parents au mona batika kana bango testament na bango ke biloko na nganyi nso ke ne pa ya bana na ngai ya bango pe ezala ki bongo biloko nyonso batie yango na kombo ya ba ya bana na bango ki ye papa lema bana na grande sœur na ye kandenge boye bibiso basi la plupart ya ba makambo susu tokoka kana biso ko gérer te. C'est ainsi que grande sœur ayaki kandenge zalaka apesi ba responsabilité nyonso ba biloko na bango ya ba bien na bango o ba parents ba tikela bango apesi yango papa na biso ale mabana yo kasi salaka gérance yo kasi kontrolaka makambo nyonso yo kasi landelaka. Papa na biso ale mabala pe abandaki kolandela abando sala nyonso oyo akokaki kosala. Makambo tu ebando kende bien chaque fin du mois ya ya naye abando zanga mbongo te ba entreprise ebando kende bien. Jusqu'à ce que un jour kandenge zalaka bana ya grande sœur naye na kotambola kandenge batambola ka bayebike mama na biso na petit frère naye bazalaka na ndako moko boye na place kingandi papa na bango atikela bango baye komona batu ba otonga ndaku nde batu kotuna batu ah botonga ndaku na ndenge ni alobitin biso to si to sombi parti oyo to sombaki batekela biso parti ndambu ya parcelle oyo yango to otonga bana pe balobaki eloko te batie koyebisa mama na bango. Tango ba yeko yebisa bangma na bango, mama na bango sans toutefois ko yeba, sans toutefois ko tuna mbala moko. Bino moko bo yebi biso basi tozalaka batu moko ya mitu mitu likolo. Batu moko ata soki situation eye, o liye o vanda o eseye d'ailleurs ko d'abord ko etudye situation. Biso basi tozalaka ka soki situation e kwe iboye, ba nekonanga mitu na biso ezalaka likolo likolo. C'est ainsi que grande sœur ya papa Alain tangwa yokika bongo mbala moko na ndako ya papa Alain akomi ko sala matata otolobaka matata odela ya matata bandeko nanga akomi ko bimisa ba maloba mabe ya kolobake mutu moko akokufa wa mutu akokufa mutu akokufa bino moko boyebi ba maloba wana soki mutu oloba er mosusu tolobaka ngona se akanda oye batele pourquoi na obimisa oyo jusqu'à ce que eye ko sala que ba eko lala balamu kitamba matata wani silaki ba eseki kotia mwa kimia mais grande sœur azaki ka yako azaki neka na kanda zongi na epa na ye ale ba eko lala kola mkaka boye papa ali nsali nini aye kukufa bande konanga yango eko sala mbutu mbutu ebele ya batu balobi te mutu abomisi papa ale mabanza mabana plutôt eza grande sœur na ye grande sœur na ye kombo na ye nani mama na biso Marie Hélène Lota bande konanga li solo ono obete la bino eza film na biso ya sika oyo ezoleka na ye moko na chaîne moko kaka chaîne kitoko mama na biso poutine de l'écriture asi alambi balobaka toujours et encore soki mama alambi moya to bo ya kolia eza te tokende to lia tokende to consommer la famille film moko kitoko na minute oyo mama na biso Marie Hélène Lota azwi ngambo kana maloba na ye ya mukeo oyo abimisaki kana maloba oyo ye moko abandosa tendre a tuteke no maloba oyo ekoki komemela nga ngambo
bande konanga maloba na ye wana ememeli ye ngambo. Na minito yo fami mobimba, na minito yo batu nyon so bakomi koloba keno, ndenge zabo ye mama na biso Marie Hélène lota ye mutu abomisi papa Alain. La fami, tina bana ya mama na biso Marie Hélène. Bakomi ko yebisa mama na bango ke mama yebisa biso verite to yebike oye oboma kite me. Maloba oyo bimisaki mama yango eke kobomisa papa na biso Alain mabana yo muto bomaki yeto yo muto bomaki te bande konanga ezaka pasi pe mawa soki nano bandi kotala film ote na osenga na yo kota kaka chez Belvi TV kuna nde film kitoko ezali la famille. Filme moko en tout cas eye penza na makambo ya malamu. Eye penza na ba education ya bien. Na onyo so bandeko nanga kande na pesa ka conseil kande na pesa ka toli. Dans la vie, kande nge Bible ye bisaka biso ke na nini. Na langue na biso la famille. Langue na biso zalaka na pouvoir makasi. Onyo so ko déclaré nde makambo koko melayo. Nga na mona kataba tungo susu Omona oloba nga tina kokufa na kotika la pauvre c'est sûr tant mto sala ba déclaration ya bongo omona timu ko la kokufa ti yeso kozonga zalaka pauvre parce que yo moko osala ba déclaration yango zalaka toujours malamu dans la vie quel que soit yo moko quel que soit bana na yo en tant que parent oyebike bana na nga na kotiko finga bango te ezana ba parent mosusu ba finga ka bana na bango zoba tala zobo yo tango finga mwana na yo zoba. Si ya deja na mutu ke, mwana na yo akozalaka zoba, ti moko lwa kukufa. Parce que yo moko ozo deklaraka. Mais soki yo koya ko loba na mwana na yo, ata soki asali mabe. Ta la docteur oyo, ta la ministre oyo, ta la président oyo. Ta la procureur oyo. La famille, omona ti tango mwana na yo azo kolaka. Omona yo zalande ba poste. Omona na yo ko zwaka. Pourquoi? Parce que yo moko parent, obando sala ba deklaration pona mwana. Ata ozana kanda ya ndenge nini en tant que parent la famille ko finga ka mwana na yote keno azazoba parce que tango zo finga ezana mupepezo leka oyebite mupepe nini ezawana ezo yoka yo mupepe wana ekokota na via mwana na yo akomisio zoba akomisi mwana na yo plutôt zoba mwana okola mwana zaka ka azana comportement ka ya bazoba yango kilelo oyo jour mosusu na pesa toli. Kana be mission ndenge na sala kana lobi na génération o na siècle o yo za siècle moko tant de personnes ba kenda école ba tanga mais za siècle moko ba ndekonanga o yo ezo yo ki sa soni ya makasi. Pourquoi? Parce que il y a de ces personnes si s'agit ki aya ko finga na public akoya penza na pétenyonso akokanisa ta kutu 2-3 fois te akoya penza na pétenyonso akomine ko finga na public. Mais tandis que na ba génération ya kalapo mwana mutu aya ko finga zalaki mwa pasi pe mawa mena kilelo oyo ko finga partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango ba payate Kongole tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a yo, ozana droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozalina droit ya ba documents administratifs, nyon sotou. Voilà, sous cannabis, so yango yo la famille, kane na bando betali solo. Eza filme, filme na biso e uti epa ya nani, poutine de l'écriture, belvi kandi, oyo te yo ko bete la maboko,
Bande konanga ebele ya batuka ne na lubaka bayako ya kufinga Belvi Kandi. Mais d'une part, Belvi Kandi aza parmi batu. Oyo penza, biso peto ya kakobete la ema boko. Pourquoi? Parce que y a de ces personnes, kan anzela ba filme oya komaka. Eza na ba parents, eza na ba papa, ba mama, o ba koma ko zwa salaire na bango chaque fin du mois. Ayebi ke nenge na zabo e moi chaque fin du mois, moi salaire nanga e kozanga te. Moi mbongo nanga moi mike mike e kozanga nango te. Alors mutu neti Belvi aza mutu moko ya obete la maboko yango na e ko sensibiliser tout le monde. En tout cas na ma prière na inabino botia kape poutine de l'écriture, Zamba Lola continue toujours ko bombaye. Yango to profiter pe l'occasion pour na ko souhaiter joyeux anniversaire na poutine de l'écriture Belvi Kandi ata so ke si eleki joyeux anniversaire na yo maman. Zambe alola abate la yo, Zambe alola abomba yo, Zambe alola azala toujours elongo na yo. Toujours et encore charisme na yo, toujours et encore kimia na yo et continue ka bongo. Kotika mokilito, kotika bifinga finga e ya kolobisa yo te. Zalaka nenge zalaka na system moko iya bien. Toko mina biso na suka la famille.